Allo, everyone. Mbote, balandi, c'est ba solution TV. C'est ba solution TV. Aïe, le lo kopé sabi information za malamu, obison solingaka. Oyo bato nyonso bazelaka yango susu bandeko na nga na ye yango na bi ambote na bino esika bozwami bino nyonso bato bazolanda chaîne na ngai bonsoir bonne nuit na bino hello bozala bien bino nyonso na ye naye kopartage na bino lelo oyo na bombaki en tout cas bozala bien puisque na sepeli su kopartage na bino lelo esengo nango eza ke bino bato bozozwa bino bato boza na chaîne na bino bato aussi bosabonaki mama bo partager balien na bandeko pone bozo partager balien na bandeko nyonso eza esengo pona biso nyonso tango yo ozwi o partager na ndeko ponga na limitaki te na lobaka kete puisque ba jeune fille musu bazotuna ngai awa no te tia tantine te eza biso te eza ba parents non o eza ba mari non nga na déterminer ka ba mari te ngana lobaki biso nyonso tosalaka oyo za jeune fille oza jeune garçon okenda pe musala no papa kenda musala mama kenda musala yo ko kenda musala ndenge yo kenda musala nko laksani minzoto otelemaka ngana otema 10 yo temi 10 ngana otema 8 to osala ndenge moko sikopo nzoto eza malamu puisque ça ezali ba misuto ba mela bakisi no o meli ba ibu prophète ozomela mais ibimo boyebi bato bazolanda boyebi tina batanga wisi sala na nzoto utanga wisi sala kaya bien na nzoto wana eza bokoko na biso ngana banda ko melango na balaka te na melango de sana zala aisha yo sana 18 sana 20 no babika te ke za papa mela mama mela no ngana pese ba age bat ba mela te na CNDT yo za les jours salaka moi na 5 ans moi na 10 salaka te mais yo za jeune fille jeune garçon salaka no ya o sala ko zo ambo oyo ka pe mukongo passe puisque tele mingi osomona eloni ezangi tanga wisi za pona biso nyonso eza pona bokono ya nzoto bokono ya mukongo eza question ya kotelema itango zo telema douleur ko zo yoka tango zo mela tanga wisi yango esungaka ya kubaka pe yango esungaka donc eza na ba rôle na puisque aussi le temps que mouton no so ba ke mukongo passe mukongo zo kata no na senti ozo ko mukongo passe eza de la be fe ba ya pota le mo biso to benga tango eza be fe wana yango ne mutataka yango de façon que ça ni et prolonger mulaite yango no moni ke mutabi ke no de douleur ya mukongo no ngana douleur mukongo na pesa explication na sens wana ya côté mami tant poko yana ndako na sapelo ko na lia ma mouvement na ya côté mati to tombola biloko na so tombolo mati ozomona mukongo mtezo kita tant ezo kita bongo douleur wana yango sikondi tanga osi biso to yena ngo senzi ba solution yena ngo ponani pona ko aider passe ya mukongo wana donc yango moni kana bi papa mama mwana donc yo jeune fille jeune garçon sikoza o bomi tunsa bobi ke teza ya biso te no esa pe ayo na melengo pe lokola bino donc ilo nengena na yebisa bandeko na nga yangwana donc en tout cas bino bato bolanda ki ibo continuer kolanda na yeko présenter bino oyo kaka eza susuka musala ngo ya mukongo puisque mikola ngo bomona kite puisque mi babi ke no ola sika bido moko ba papa boya ba mama oui ya ba papa na ba mama etoza pe na bololo mususu bololo wana eza ezo réduire ka sika donc sika boyebi toliaka tozomela des fois banzoto nde komi mo secret mati boyena boyebi mais tant oyebi ke ozomela eloko ya bololo yango sala ke ezo réduire yo sika tant ezo réduire yo sika santé eza malamu aussi le temps que ezomata ezalaka bien te tant ozoli à chaque fois linga kozo ko réduire ozokitisa donc ozodimine sika na nzoto na yo esalaka bien yango moni selzi ba solution aye lisusu lelo puisque oyo eza musala kana loya nango tango yo asabone awawa tango yo ozotala biloko na oya nango eza te na ye kolanda so bani non nga na yeka na tradition na yeka na bopokwa soko oyebi ke yo lingaka ngo yamala po mali olobaki ke non o selzi ndenge nini nazomona te mali ana oyebisa yo sukoza
mpona typhoïde eza malamu bino mibale ya bapapa ezali ya bamama ezali ezaki biso nyonso tosala ntomela ntango babengi papa aza mwana mobali ntango babengi mama aza mwana mwasi na yo mutu soki na nzela na yo mutu nano oke toza deja mama puisque oke na nzela wana donc yango noseliti basolution aye kaka na mateya wana naye kobakisa puisque nakoka te oyo nga naza nango yango naye kopartage na bino eza lokola mosala nga naza nango soki yo omoni ke non nga na komela ozo croire le bon Dieu eza lokola ntango omela ape kisi na hôpital bapesi yo pa docteur kosangisa na prière ntango ozomela oza na bapositivité obike non ntina azomela boye wi na osala nini obike ntango ozomela mpe eza kisi zala na kondima zala na croyance ke non oyo nazomela esala nini ekosala na nzoto na nga donc oyo ozolinga yango kaka ekokosama na kondima na yo mona komela na yango oza guérison mpo nga namelaka na nga papa lieva azawa yango kaka tomelaka biso tosabona na biso na bakisi oyo yango nazokoensegne bino nazoteya bino ka bandeko na nga oyo nga nayebi yango naopartage na bino en tout cas bomela ti fils esika ozali ata ozosala no misala no babana ntango wisi eza oyo ndeko na mwasi azosala melaka mpo esungaka nzoto ozala bien donc boyoka no bokono ya nzoto tobengi bokono ezala te bozalaka na esengo puisque naomela koto okesala nzoto ezobukana me ntango komela oyokaka malamu na futas rita de moi de cœur bambote esika oza yebisa ti David esika azali bakontene papa tondisa na biloko tondisa na biloko komitunisama te bato bazokosala mosala wana yebisa bango ata mokolo tosala bino mpasi naza na ndeko na nga mwasi kuna ndeko na mwasi yeyo aye papa ntango osali kote kuna ochange bakontene moyebi ke awa waselisa kosala nini mama selisi basolution azali awa ntango oye basolution ezali yango na kopresente bino oyo nga na ye nango lelo na ye na basolution yango nazokontinue kaka puisque eza terme ebele nakokoza ata molai te ya kolobebe puisque bozokomprendre bof légitime esika oza na leo histoire sénégalais nanga nabengaka en tout cas bozala bien papa die ntango ozosala kuna nayebi ke kala te tomona na kentaki ntango ozosala kuna yebaki non awawa basemeki nanga légitime nanga ngai yo nazawa nazoya na bakisi kuna okuna ntango ozosala kuna na bazo kisi na oya nango yango ekosunga kuna kaka page kaka koyebisa osanga wana page via baleki na ye baleki ni bango oyo yayebika mosala ezokende kozala na yawa naza yamo bien puis via kasi en tout cas na maani kobozala bien donc eloko nga na kopartage na bino yango oyo nazolinga na présente baproduit na ngai aki tozoyoka mambo na oloba marita yoka nazolinga na présente baproduit na ngai comme ça oyeba kosunga bino bato ozwi bopartage na baninga yebisa matimba mamelani asengaki yango obombaki mpona nini partage mama eza mpona biso nyonso ntango naye na kobanda nano na bapapa na présente nano kisi ya bapapa kuna ntango komona fo enonce esika oza bambote na maabeti bozala bie yango oyo eza kisi ya bapapa sermado kuna na sako ozomona oyo ya bapapa bomoni couleur te oyo eza kisi ya bapapa mpona komela mpona bokono oyo babengi na lingala bokono ya mokongo yango kisi ya bapapa yango kasi bomoni couleur ya différence bomoni différence na ntango olingi omela ozomona ntango olingi omela mokoningisa olingisi ya oyo ya bapapa soki toye na awawa toye male ozomona fafa bambi monaka yango oyo eza ya bamama kasi bomona différence non bomoni différence oyo eza ya bapapa oyo eza ya bamama letisi olobaki oyoaki na poso omona omoni ya bamama yango oyo ya bapapa ozomona oyo ya bapapa omoni eza mwindu makasi oyo eza ya bamama oyo mili nazozela oyo yango ozomona yango oyo eza ya bamama bomoni mwa différence nango yango wana puisque bapapa yango oyo yango eza makasi papa komela na ye oyo biso tokomela ya bango te puisque toza ndenge moko te bapapa komela wana biso tomela oyo pa place no ma Rachel yango kisi yebisa bandeko mpona esika bazali
bakisi yango ezali na mosala yebisa bango na kozala na esengo makasi soki opartage na bandeko. Arrête passe sèche bambuti ebele ngaka ndeko na bino na ye lisusu kopartage bo. Malolo kisa bololo yango otunaki. Malolo ozoyokanga kisa bololo yango otunaki babesi bambuti yango bomoni différence oyo eza bololo ya bololo mpona koréduire sucre ye donc eza différence bomoni na kanisa awa différence nango yango oyo eza ya bamama oyo eza na eloko te ozomona oyo eza kaka bololo na bololo oyo bololo na bololo oyo nde ya bamama yango jide te ya de mo yo lingaka bololo moni bololo ti bololo yango oyo eyonisa lingaka basika mais il faut komela ko réduire sucre na nzoto na kanisa to comprendre oyo eza ya bapapa oyo eza ya bamama mama lo bololo no yango lobi okozwa yango oyo bololo yango na kanisa to se comprendre na kanisa bomoni différence yango bololo ya bamama oyo ya bapapa non na kanisa bomoni yango donc yango pena ni na yaki na national lelo yango na kina partager na bino bandeko nanga bino balandi ya Saidi ba Solution TV par ozo consommer déjà mais bikenyo sezo kemala oza bien na musala makase za toujours yango ya bololo yango ya ba mama yango ya ba papa donc na kanisa bino bomoni ba papa no banzete na bona se banzete na bona kati ezali ya donc yango et ba papa nde yango et ba mama oyo ya bololo na bololo donc yango nde Saizi ayelaki bino na mokolo lelo wana na ko présenter bino ba produit oyo na sepeli bandeko nanga tomela ekosunga biso ekosala biso vraiment bien mpona ba santé na biso en tout cas nyonso eza bien puisque boyebi ke ntango mokongo eza bien te ezalaka mpe bien te ntango oyebi peke non oyo tension ezomata amata mpe sucre mais ntango ozomela bololo akoyeba koréduire yo sucre tension mpe elingi ekita donc wana ezala bien omeli bololo eréduire yo sucre ata tension emataki eyoba okita bijes na bayo yo omela te yo oza nano omela te oza pesaka papa ki wana ozwaki ezaka ya papa yo zela puisque yo oza na zela ya yo après iza nazoya wana mandekos nazoya déjà kala te na omema oyo yango ezozala na omema bakisi yango comme ça bokonsome yo oyebi mwana mama ifo omela puisque mpona mokongo esunga tozosala touti kobota makambo ebele donc fo tomelaka bakisi oyo yango esunga donc en tout cas bandeko na nga na sepeli eloko mpe nayaki na journal eloko lakisa yango wana ndenge balobaki déjà bandeko mi bolobaki tomoni ka ya bapapa tomoni ya bamama ti yango moni na yaki na lakisa nyonso mpo ezokontinue silika te pourtant na obanda mpe na ya tension mpe eza ya koréduire mpe nzoto eza ya kodimie mpe libomo eza ezosengaka patience ya kokonsome e na patience nango kondima na yo oyo ozomela obiki na omela a chaque fois osaki associe na nzambe ntango associe nzambe na yo kilo osala en tout cas eza nango bien donc nyonso osalaka to associe ezala bien bokonsome bomela bosabone frère Emmanuel benga apesanga résultat na makambo ozomela eza esenga makasi wana na ndeko na bino Saizi ba Solution TV bosabone massivement baona basabone te bolora te kaka bosabone mpo bokontinue masolo mosusu masolo eza nango ebele ya oloba tozalaka na ntango mokie puisque bandeko bazala mpe na esenga kolanda video yango tozosala ntango mokie puisque esepesa mpe bino bandeko biso mpe tosepela baquestion banini en tout cas bokota na commentaire botuna soki botuna eza esengo bolinga boyeba
bo apprécier, bo like, bo subscribe. Eza esengo makasi, bo like, bo commentaire, bo subscribe. Nyonso eza esengo. Ngande on a mis no sepela, bo sepela bien depuis ça la suite. C'est là nyonso eza malamu. En tout cas boza malamu na sepeli. Papa Patrick bambote siko za na yebike e boza malamu mingi. Nyonso eza malamu. Papa Patrick awa po boza ebele ba Papa Patrick boza ebele. Papa Patrick ya boza bien. Nzamba batela bino dede. Nzamba batela bino nyonso eza malamu. Tokutani à la prochaine vidéo. Bo like c'est tout. Bo commenter et bo partager. So vous partager na ndeko. Des fois yo zo capacité. Mais ndeko wana yo capacité. Des fois pas ébissioté. Mais tant yo zui kaka lien na ngotindeli. Na otala quand même ils sengo et ko sunga ya sanini. Yé pas s'abonner. Ala na poso s'abonner à chaque ba notification nyonso na ça et le ko ya mbamo na téléphone na yo. Mais si on s'abonne, ça passe. Puisque on a reconnu les années, mais yo mon go ndotala, oui que non. La semaine où on boit qui vous olingo ba ni nyonga na lobby ni nyonga na partager na bino. Et c'est on anglais ya ngwana. Donc au kanga na yebaki, et on se partager par la bino puisque ça musala ya kala. Tout ça déjà kala. Musala o. Ya mami linde za bambo supposa. Salut ma tante chérie. En tout cas boza bien. Nyonso za malamu. Bambote na bino sika bozwami famille yo somba bambote na bino robedel ba bisu boza bien nzamba batela bino tokutani mbala ya sima. En tout cas bo like bo partager Celle-ci ba solution TV na o manquete na kozala na pona bino kozongisa ba réponse soki bokomi. En tout cas ils essaient pona nga boza malamu nzamba batela bino butu malamu pokwa malamu na bino nyonso siko boza mafa boza la bien. Merci. Merci.